Voilà, mbote batata ba mama bandeko ba oya biso ba oyo balinga ka sule baoba ba mbote na bino ebele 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 toza na période ba fête vraiment ba bonne année ba bonne année ba bonne année ba bonne année bisika biso biko zwa bino vraiment ba shalom ba salam aleikum ba nyonso boyamba na journal elo toye na biso toye ko solola mwa muke vraiment bino mo boyi ka toza na se ya sule baoba. Boyebikaka ndenge zalaka échange akate moi copo à vin rouge copo à vin blanc pourquoi pas tomela na biso et salara tokos vraiment batata ba maman bandeko toko traîner milité pour na lelo toye il faut vraiment to remercier ba oyo nyonso eza ba tu nyonso te ki donc ba tu nyonso ba ki to remercier kabino oso ba so s'abonner ko ba pesa ba conseil bino nyonso boza vraiment. Welcome to Ligi Bino Mingi. Bon, tous les quelques bakombo kan a tiré ka par-ci par-là. Na kutanga pour na remercier bango pe na soutien na bango na ndenge batiki nga ite na zaki na site ya kala. Eza suspendi balongoli na ena site si kabalandi. Baza toujours kotia ba commentaire malamu, baza pe kopesa toujours ba conseil. En tout cas, toko remercier bango et kozala bien. Sans tarder, bande kunangande, toza boye, to ye vraiment, to sa la analyse moko, biso na bino, et puis, en tout cas, etiquet biso bata sous le baoba, to le bi, pourquoi pas, vraiment, nazo déjà koyeb sa bino, ane koya, et kozala ane asika, to banda ko analyse, makambo itali politique, makambo itali ba musicien na biso, makambo itali, bana na biso ba couple na biso donc to kota pe na ba domaine moi ebele en tout cas eko sala moi bien vraiment eko sala bien pour na tobi ke za nemoko ya liberté d'expression vraiment pour na mboka na biso eko sala makambo eko sala sou teke o olobaki ba kende kino na gauche olobaki okota kongote olobaki te toko sala libre en tout cas eko sala très bien on to senga vraiment nzambe a libéré biso totalement. Lobby déjà ça avec l'élection to yebike nzambe na biso akosala pona mboka na biso ezala totalement libéré sur tous les plans bande konanga si je to yele lote ko sala likabo oyo ya analyse de kona biso moi si bon ngai ndi na yisa kabino ngai nazana nga mama leki na bino na yela nga na media teke na kache moko boyeke naza journaliste nazali chroniqueur bien chroniqueuse ou bien nazali chronifuati ou bien soki nini te na ya na kache neti nazali youtubeur ba youtubeur donna ba youtubeuse toko loba biso boto tia terme na biso pona youtube eza mo anglais toko koloba ke na kati ya youtube wana nde batu bakotaka etali teke mutu oyo aza journaliste atanga mo na classe ou bien atanga ngona classe T ou bien T kuna na YouTube ezali monde ya mtu nyonso donc mobali oyo tata oyo mtu oyo asalaka ide wana oyo yelaka asala YouTube c'était juste pour na mtu nyonso asali asali loko moko a créer quelque chose donc ko créer moteur à vapeur ou créer formule moko boya bien atoke na YouTube ou mona pe ba examen eti ba na classe ba kota rapé ba otala ba examen ya ba ne wana ya kala aza na problème na mathématiques akoti na YouTube akoko beta ebimi ba cours en anglais ngo yekola donc YouTube eza monde moko ya mutu nyoso oya yebi kolamba aye na YouTube alaksi elubu na ye oyo azali ayebi ke ayebi kolamsa ba conscience neti ba biso boye oyepe olamusi ba conscience oyo ayebi mathématiques, l'axi mathématique, ou bien physique, l'axi physique, exactement pour na ba chroniqueur, exactement pour na ba journaliste, parce que quand on a moni, ba tu ya biso ba congolais, tu komi ko confondre, yangwa nozo mona, tu komi ko fingana, tu koya na YouTube, tu bani ko fingana. Bino o botanga classe ya ki journalisme wana, bino tu botanga classe wana, bo kende na ba BBC. Bokende na ba chaîne ya ba TV5 bokende na ba 24 soki ba nini ba benga ngondi ba Hero News neti lo leka a onanda kunanga bokende na ba chaîne bo formé ba TV bokende kuna boke usa ki journalisme na bino bolobeli kuna sima nde boye kochango na YouTube mais soki yo kaka ozoka ka kamera lokola ka la danoise boy oche mo micro na yo ozwi mo mutu mo zo filmer ngako tulelo ngamoko na zo se filmer
nazana mta au filme ngati ozwi ocheli boso na obandi koloba loba detika biso boy et puis batupe bazo benga yo ozoluba ba oh lobele biso talanga yawa nazaki na comédien aboyinga oyé donc makambute ozana YouTube awa ezate skoyo oya ko minimiser batu ozomona neti omona ke ah ngande nazo sala ngo bien pona ngana osala ngo na ba énorme mo boy pona za journaliste na yebi ne ba vandaka na yebi ke na koki neti nga boy na chekuse na nga na okoki ko chekuse te okoki ko sala boy te biso eza bongote te oyé na YouTube yo ya kande lukande ba tala yo ba tu ba tcheo nde ba commentaire e belé ba mona musala no eza yo moko oyako mikumi sa ba classe na yo te oyako mikumi sa te ke ngande na za suki nani ngande mtu na obe mango te YouTube eza ke tango koti se loko na yo tala sko ba view na yo ba tu boni ba zo landanga ba tu boni ba zo tcha commentaire ya bien ba ba e ba j'aime bon de kape no yip sabino so bo se pen emission o bo tcha deja ba j'aime ba j'aime ba tu boni ba linge emission na nga eske na zo kende na baisse ndenge na bandaki vraiment na bandeki le lolem susu na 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 3 abonnés na bandeki le msuko suka kaka na ba 200 100 view batu batalinga leo na komi na ba 10,000 ba 14,000 o nyoso wana ozo sala pona batu o bazo koma ba ba, ba feedback batu ba oloba est-ce que nazo songa en considération biloko wana nyoso ndeko nanga yango nde ko sala ke yo na kati ya YouTube ozala vraiment na likolo donc eza na ngote ke oya na YouTube yo ya neti ke yo ndo zana bagage intellectuel te bagage intellectuel to boya ngote yango na vraiment deza bien pona mutu mo batu muso pe ba yaka na YouTube azane pe mayele me ya yeli pona mayele te ya ye na ye parce que asa la baisse na ye ou bien a lobelane sur le plan sexualité ne to ko pe sa ndeko na biso moi si to pe so ba mbote place ezali Marie-Laure aya na YouTube aza zobate mais aya na ye pona abongisa ba mabala ya bato na nzela na ye kanda ndebo bandolo bakalo baka ba bêtise mais mabala boni mibali boni bakoma propre basi boni bakoma koyeba kotanda mbetu kozala propre kosala boy pona mobali ya kimangate asungi ba mabala pe belé mais lelo le quoi yé atanga ki classe wana te ale bolobani aza konifuati na muto ngaya ki na komba konifuati wana nzambe pe al asepela ina ete a bété avant asili kotika biso en tout cas pe a son âme mais eza buzoba biloko wana na ba communauté musuto omona ngote ka ba biloko ngeza kana ba communauté na biso tolingani te tolika tomi la kisa ke ngande na za mayele ngande na za boye na place okoki komi la kisa te koza mayele neti na YouTube bat musu basala ka ba donc asali buzz na YouTube ba tali ba 1 million moi na moko bébé ya mukie penza ala so na ba 2 ans kaka boye asali ka eloko moko ba tchongo na YouTube bat ba sepeli nango ba tali siko moi na na olobani atangela ki on classe place ni muto ngoko tu ye moko asala YouTube asala ka mpete na na idée ku tuteke ba journaliste nde ba kotaka ba kenda non ya sala ki ngoke o inventer loko na oya bien o ye nango o la ki si ngo batu o bi o sala ka oza muta ba théâtre o bi oza muta boye loko no mo boye se ki saka batu donc distraction yo so et lo ni so pe sa sagesse ko pe sa intelligence ko pe sa boye o ye nango na YouTube o la ki si mais biso loko la to linga au moni six ans moninga et ça passe à batou moussous au linga si comme unique moutouana a basso taliming na YouTube toke na biso musikate nde kona biso Karine Mokonzi nga ikoutou malali bosona donc sur botel ba vidéo na ragnos malali bosona na lobe la combo ya Karine Mokonzi na vidéo aza moi la moi si moko so aza na e doki aza penda YouTubeuse ya bakasi so ki batie oche combo de na titre soki olobeli Karine Mokonzi okobat okotalama eza étoile na ye ndenge nzamba pesiye et puis soki ba Karine Mokonzi zaki zoba vraiment na ngane soki batu ba ebele ba ngeba talité et puis ba stratégie elobeli na ye ayebi ke azo étudier likambo fona chrétien mutu boy likambo fona kende nango boye pona epesa confusion pona epesa mutu pasi pona batu ba tala pona batu ba yoka pona likamunanga ekota ti koma place a mutu wana ayebi stratégie wana ndenya kosalela ngo est-ce que mutande wana robengezoba non
Orobenye zoba te, tam sou koutou yom tozi ba diplom, tam sou yokoutou za zoba, paske ozo ye ba koutou te, tam sou sou, nde ni nako loba, nde ni nako salake, eloko nanga e atendre batou, pone koma bo, me ya yebi, na simana epe, oromo na pe o lobi, ma kamino pe e marche, nde nye mona ba grazi mbizi, donc baza ba youtube, ba ye na youtube, bazo sala makam oya bango, ba ye na, mut ayena identité na yemoko boya yemoko grâce mbisa ayena identité na ye oyo mutu moko a copier pas mutu te ayena ngo et puis esalier buzz esalier combo et vendissier ba masolo na ye c'est normal bon salani biso batakata toza na famille ya YouTube te ko applaudir parce que biso na YouTube eza ke succès batala yo oza na ba vieux belé au liambo ngono na YouTube parce que ça le la compagnie YouTube pas au sepela tant ozo bengele ba tebele ba zo tala yo publicité na epezo le ka kitokos yebe azo foto kitoko eza bongo mais eza te eza vraiment et singote ke okoya o bakoni fwati o bakoni soki banane non ngai soki na ye parce que na wuti ko tala vidéo en tout cas ya nani ya bijou meta azali moi nani journaliste atanga ngona na classe ngai na landaka ye naza contre ye te naza abonné na chaîne na ye soka so sala ba direct na ye en soupe na contribuer kapé na kotaka mais eloko esali ngai passi ngai na ye pona azali blame sou boloba a mais la danoise yo ye bozana numéro de téléphone na ye yo zabo ete ye alo bien na YouTube alo bien na net biso pe to ya ko répondre ye vraiment ba alobi na ye ba kokumisa e musala na ye akoloba seve na ye ezali esengo makasi ezali très bien to sepeli tozane esengo biso ba congolaise tozo tanga ba classe tozo salela ba classe na biso ezali vraiment malam mais soki munde ko na biso mwasi na suka dekone tokoyi kotika ete foto ya liboso na ye parce que soki to bengi et to lobeli ba oyo ba rolanda ye ba oye bate. Donc yes iko osani to lobele boye pona pe batu ba chape commentaire ba loba pe sukila danos olobi mabe pona meta parce que na oya olobele ye moko tam sa ko mwa ke ala danos olinga te olobeli nga mabe te ngala oya ka liboso bat na lobi oya ko mwa nga pe na lobeli ke na lobeli meta mabe akochape commentaire na ye ngai pe na ko mwa ke a place na lobeli ye mabe nde ko na biso mwa si ba poser ba question bo ke ne pa na ye na ma mission, ma passion, et ça n'a pas pour confondre, ma passion TV, bolanda, bino moko bo mona, denge, il faut la, ouya, le belé en kasiko, awa, bolanda, bo mona, denge, yemoko, ba question, ba tounye, menga nazana, ba question, ou ba touna kiye, ou sali kinga, naya liboso na bino, naya pe ko loba, ko ya pe quand même, ko tchamwa commentaire, et ça ke, loko sali nga pasi, ba touna loko a meta, que pesa biso 5 chroniqueuses au balikarnet na YouTube na France na Belgique na Europe meta ayebi bangote azo reconnaître mutute oyo ke ya talaka oyo pe ka sepela ka ke non ah moi si oyo chronique fwati oyo bien chroniqueuse batu nyoso na te ne balikana na YouTube o bazana Belgique ao ya basi bazaka ba chronique fwati te bandiko na to sala makama ndengwa na te eza vraiment kito kote yo mo zo mo te ko zo kitisa race na yo ozo kitisa peuple na yo ozo kitisa bandeko na yo eza kito kote comment balo bano tanga yo yebi mutute yo kaka yo meta eza kaka yo ndo ndoza chroniqueuse oza journaliste oya bien esili donc ba oyo nyo surtout vraiment nandeko oya yo pas photo le bamuno elo ne sika nango ndeko no Ariette Kalonji eza Ariette Kalonji Ariette ka to loba Ariette oya zana suède aza pe chronifoate pona yo vraiment meta soki penda bande wana bo partager vidéo oyo na ko tiango pe na site na ye na ko lexa mo pe pa na ye bo partager ayo ka est-ce que net Ariette atanga ba classe lelo yo oyebi yesu na mutute donc ye pe na katia ba chronifoate eza vraiment esingote de konanga meta quand même hein ba o oh, ba Soleil News Info ba leka quand même na ba Kongo bikili ba site ya minene donc faut ba rappeler yo ponon dima asala ka politique non makamba politique ezate Soleil wana News Info ayamba ka mutu nyoso
ayamba kamunyoso ayamba ba Sankara Sankara za muto ya politique ayamba ba GF fonge ayamba ka batebele modèle na modèle ye moko pe fo oloba neti neti te bakotange lo kombo ya nani ya mwana mwasi oyo mususu esali pasi diamant noir wana biso to yebeli wapi to yebeli na site ya tolo de la vie. Est-ce que kuna na site ya tolo de la vie abande ko lobela politique caractère alobela makambu nyoso to oyo ba yaka ba balikaka wana ba ton modèle na modèle balika na site na ba ro lobano ate yata donc ozuko ignorer baninga en tout cas. Ndé kuna biso mwa singai na olo bakata ke mama le kinde na ibisa kabino donc ina ye vraiment esali bienté eza esengote eza mabe makasi linga koyeba baninga nzambe awo matisa yo parce que soko kei par exemple tolo balelo o atalelo karina ngozolo ba oyeboli kout kota na kombo na ete vraiment exemple nini meta wope sa biso. Exemple ni bino batu botange lango ba classe o binemite ma ato fingi mutute mais du fait que ozo lingotanga komba mutute ezaka quelque part ezaka kenjir pona biso ezaka kenjir ezaka kimotema makasi kimotema malamute ozo mon ndima mutu na musala na ye ndima Karine Mokonzi na musala na ye po lelo Karine Mokonzi asali chaîne na ye chaîne a Karine na YouTube pas même un mois pas même deux mois combien de views oloke meta yo o salate ozo sala ngote na chaîne na yo. Tous à la quand même, tous à la bas réaliste, tous vraiment tous la bas vérité. Aïe na poto na simananga, aïe na poto na simana yo, afungoli chen na na simana yo nanga, mais bas vu oyo, mokonzi ako sala, eko tutana, jamais na oya yo nanga, na minute to lobe, to yebi lobite. Vous en comprenez? Donc ton dima moutou, so kasa la loupe mba na ye, dima loba non, en tout cas, azo sala musala ye atake youtubeuse atake na katia YouTube azo sala musala na ye ya bien photo ndima ye soki soko ke na cadre na bino ya ba journaliste ya ba chroniqueuse botanga na ba classe kotia la biso Karine Mokonzi na katite kotia nga na katite kotia batu bala marena te kotia ba anima kwa kala te kotia na ote soko tangi no bango te et puis o sali pe émission na yo na TV5 ou bien sala ki na France 24 ou bien soko sala ki na chaîne na TV na yo moko yo sala o lobby en tant que journaliste mais tant ou yo zo le kana YouTube et pas y a Teddy Mola wana azape kaka kronifwati kaka neti biso nyonso tout. Aya moko pe akendaka azalaka na grâce mbisi kronifwati azalaka asalaka ba mission na ba château suki ba château rouge suki ba château na bino ba château do nyonso neti ka ba kronifwati mais tant ba lobi tanga ba mibali otangiye tant yo otangiye cela veut dire que na yo na biso nyonso neto le kana YouTube muta zali chroniqueuse ou bien chroniqueur ya qualité zate biso nyonso na biso bato ya kaka ko lamsa conscience to koti to zaka ba kronifwati wana ngai na boboya ngote po to tengeni ngo classe te me na koyo ya te na ko kitsa baninga na mona ke ngande na ole kana YouTube dazana top na za boy en tout cas meta wana vraiment likambo na sala ki vraiment esengote me yeba ke biso to lingi yo makasi ozali moko ya biso osala rapé be mission na yo. En tout cas, très bien, je ne dis pas bien, mais je dis même, regarde, très bien. Au sol, très bien, la qualité, malamou, le basson, ils ont bien, position, ils ont malamou, éclairage, ils ont malamou. Au sol, la émission, bien, tobo ite, mais, toti kande, kozwa neti, ko lobe la baninga ma be, soit pour na ko kiti sabango, pour na yo mata, wana penza yebaka imatsarate. Parce que, ndengo loba ki bongo, vraiment na yebite bon ba o ba robete le maboko parce que ba fana bazala kak ba to bazala na ba o kaka ke na loba mabe même gala danoise na loba na mabe na loba nyoso na ko loba na zaka na batu mo bon mi bale mi satu boye ba kolanda ba ko sepela nango ba ko mona pa kate o lobi ka bien en tout cas ye penza lobi na eka très bien mais nzoka nde na lobi na ngape très bien ti vraiment likambwana yangwana kaka na lobaki te na leka vraiment to solo la yango to tia penza ba point na ba i to yeba ke bo tiango pe na mituna bino ba congolais nyonso bo tiango na mituna bino bozali bienveni ya kosala site no ya YouTube ya ko pesa information na yo ya ko loba ndenge yo lingi ya oyo likamboyo yo zo sepela na ngona mutuna yo yo moni ke likamboyo na sepela nango vraiment
ozali na yo capable ya ko sala chaîne na yo na YouTube et exacte que eza miracle mo boité soko yebi ko créer yebi ta ko tonga na maboko okoyi ko ya osali chaîne ozola ki salobi ba mama ezaka te ke so patala papa et toboki oke obwaki te okoki pe ko tonga yango pona akwe kolata ngo pe lisu pendant bien inane pendant moins 6 mois bosali pe ni économie na ndaku olie obwa ka pantalon ou bien bana ndeba kendaka ba classe ndeni okoko tonga mo chemise a moine bebaki oye oye olakisi ah ba mama ngala ebi kolamba tala na nala mafumbwa basala ka boye punduna madesu biloko boye oye kosala créativité na yo eza mabete oye bi pendenge nini basala ba maquillage. Ah, le quoi la danoise a ébine pour se maquiller bien te. O tchepe chen na yo, toko tala yango. Nandenga ma bete, toye kolape, ndenge nini, basalaka, ba maquillage. Yo pe oye bike anga na zama kasi na mathématique. Tika na sunga, ban batata mikolo, oye ba kongole ba zoki chansa ko, ko tanga te. Nala ksa ba ondeni ba kalikilaka, o ba niko lo bangata na lingala, ou bien, o sala oye bi comptabilité. Oye olakisi ndigeni ya osala comptabilité osala bilan ya ndaku ya mosi na mobali ya famille oye nyoso oza ko créer oye na okoleka na YouTube ezaka ateke oke ndiko tangela ngo soki classe soki ifaki na no bolobara soki ba classe nini yango botanga hawana bo ya pona yo leka na YouTube non mais toza d'accord na yo soki le longa la nina leka na TV5 ou ataque invité na leka. Mais en tant que journaliste, bien une wana ba ozwangate. Parce que c'est vrai, n'a zéro. Na tange langote, na yo solo na wokutu na tangate, ba noti na wokutu na tangate, na tala e loko na katite, ba vandara ndeni, ba simba mikonde nini. Soki ba journal na bino bozo loba fokoma, soki karne, soki nini. Na zana ngote, ba kwa angaje ngate. Yo meta ba kwa angaje yo. Parce que yo tange me, soki na maraba YouTube. En tout cas, ma kambouane zate. Na katia YouTube awa. Koni fwati azate. O journa fwati azate. Moutou nyos azali YouTubez. Ako ya ako sala YouTube na ye. Ako ya ako sala. Soka sala buzz. Soka ko memango. Na denga soki a respect ye. Soka ko memango na denga ki yanke ye. Soka ko memango. Oyo bako landa. Ba sepe la kanda. Bango bas tala. Bako tala. Lelo ta. O Karine mokonzi. Atenge langote. Kambye de batu ba sepe la kanda. Ba tala raye. Kole kakutu, oye na sije na yo, enga boye, bo bako talote. Ba talote, Karine moko jata kosoli kaka. Azo liye na eka na magdo, akoti na eka kaka. Ngayi na yo mbe tato kede to sala, pisota to sali ata yo moko ke sala kaka. Ozo kosolo bieni, omo abatwe ba talate, emsu mil, vyu demyo. Me ye a kosola kaka Karine moko nzi. Abi makaka, même grâce mbizi, parce que Beli nzamba sungaye a se rétablir, mais tant ou grâce mbizi a zalaki. Oh, abi mika raboye, mais dans zota déjà, ba view na ye, zali kolo. Et zali mba ramate, kokota na YouTube wana nga na za d'accord na ote, et tali makamba classe te, et tali nde, et loko nini yo ko omemeli batu. O bato bako konsome, ba sepela. Yo sepeli sande bato ba konsome, ba yako konsome ba diplomi te. Bato ba yako konsome ba klasi na yo te. Bako yako konsome ma loba. Bako yako konsome, oyoyo oko yako bimisa ya sika. Invention nini nde, penza biti mutu wa sale laka YouTube ya kwana. Bato akalaso bo tali bo romona, ba mde kolaksa mingi mutu wa ye a inventé, nde nini di velo a vapeur, voiture a boy, loko boy, loko boy, nde nini oko desine, nde nini oko dekore ndako, nde, doki, ezala ki biloko a bongo apre, biso batu pe bakoti, ba mondi ke no, batu bakomi, kota lango mingi, a, to tchaka pe ba information kuna, to tchaka ba news, to tchaka boy, to kota, ba mélange, jusqu'au et comme biloko nyoso même aux États-Unis au mona ba musique ya ba américain ça na YouTube ba théâtre na bango ça na YouTube ko seka na bango ba Kardashian au bino botalak kasi ba leka na you ba talak bango na ba ba chabani na bango pe na ba YouTube pe ba to ba talak et là on dit ba Kardashian ba salak et ça ka vie na bango ba so seka ba so sala maquillage ba so sala bo ale bango ba za ba koni fwati te. Allez, bande qu'on a bien aussi qui m'ont tout le long, gapé l'on a qu'on changé, n'a comme ça la vie n'a gai, en live, n'est ni zo li à la bana, n'est ni tous aucun ebol, et au coma, et la danse comme qu'on expose banaye, la danse comme qu'on expose n'a ye, la danse aux aucun sanini, yenda zana boye, yende boye, yenda zana mobali, yende boye,
entre temps bon tala ba carte de chemin la bazala mi bali bazala bana ma papa bazoko ba pédé mais bino bozo kota bozo tala bango bande ko nanga vraiment pona ko chiter na ye li susu na solo la na nde ko na biso mwa si o ya zana site na ye ijika bébé. Ijika bébé yo opé au côté qui m'a solo ngai na landi yo pe na tie ba commentaire na site na yo. En tout cas merci Ezali analyse na yo mais linga pe osala analyse moko ya bien osu pe côté a malamu ya mutu osu pe côté a mabé ko banga mutu te pona o yo sala keza lokola ozo banga mutu o banga mutu pourquoi soki oyebi ke oza poza 100% pona ye ko benga ngo analyse te lo banga na ye ko soutenir meta to comprendre yo to to mona kutunga kutunga ngo mona pe na tiela nga commentaire te na nga na tiela commentaire c'est bon pour nous ko soutenir makamu meta lobby mais yo okoy ko yate wana o bandi ko soutenir mutu ozo oyé ozo bi ozo sala banalise analyse ezaka loko ozo sala mutu mwa bilan moko boy analyse côté positif au moins te batuna kababia to sala analyse ané oyo côté nini yo moneke za bien et batunié batunié pe kutu ba batuni meta ba chroniqueur ya oyo te ya mabé batunié ya mabété pour nous allons sur le bas et n'aurions autant à comment moninga ou bien batunié te oyo bazar ni colonna yo oyo zo monake a meta Chroniquez ni ozo mon avmake aleki yo tant yo mon ke lobi a ye penza. Batune ke pe questionate. Batune ka pesa 5 chroniqueuses. Na 5 chroniqueurs. Moninga azo. Donc a pona ye a koi ko pesa te. Cela veut dire que a ba kiti na se. Ami donc ami moni pamba. A moni ta batisi batona lo likolo. Non. Alors que bazali. Bazali e bele bosa la msala ki toko ba poser ba question ya bien en tout cas vraiment merci mingi na Soleil News Info merci mingi na chaîne ya nani ya soki bois noir diamant noir wumba en tout cas bosa la msala bino malamu et puis vraiment to boite même ibiso na cadre na ibiso ya ba koni fois tipe tous ça la biso pe la mare na ona pe aso pe sa ba conseil ya bien en tout cas lor Mwaka, merci Anima Kwakala, merci en tout cas batu baze bele ba, na poto ba zo sala ba chaîne na bango pe zo bima en tout cas ba on atangi ba kombo na bango te tam sunda na découvrir binote mais toza wana ba grâce mbizi ba sala musana ndenge na bango balinga bango na ndenge na bango toza na nani Karine Mokonzi pe aye bienvenue na poto na monde na biso na poto ezala nango bien oya lelo ya lobby biso na soto kokana na biso ka so deja so koti yebaka ki okokani na opa biloko baninga basoki na 10 ans yo poko ozwa ngona 2 jours na 3 jours et loka ezala ka ki tokokana te ezaka nombre d'années pona wana ba otuna peza yo sali combien d'années wana itbo jamais botika la okokana o asala ki 10 ans tan yo yeko zaki na 2 osali 2 ans donc a oleka ka okaka na bané mais na biloko etali o matériel o intégration o boy na boyte wana eza makasi na yo koko ya nope oleki bato baya kisima en tout cas bande ko nanga ito bana biso ko chiter vraiment de ko biso jika bébé sala ka banalise boko ya bien o to biso to soutenaka yo pe to kotaka to lingaka to yokaka to chape ba commentaire en tout cas to lingi ke ok de na musala na bien soki eza analyse ye biso eza analyse pe sa biso bilan négatif na positif soki oye pona ko appuyer mutu ko support ye wala eza problème te lobaki nga na ye ko support meta cela veut dire que nyoso meta lobby eza bien na sepeli nango boy na boy mais ko ye la biso te ko lobby analyse na kati analyse na to omo na analyse te donc eza vraiment mawamingi eza vraiment esengote bon to bana biso ko chiter vraiment na sepele ko mona bino yango na vraiment bande ko nangana ola tape moi ba linette na ngai talakaka parce que na na liste mo bo liboso na nga e ozala bien vraiment na pesa ba mbote na nga ebele ba bon ane na ba oyo nyoso ba soutena ki chaîne oyo mais soki pe na tangi kombonote na nou pe to komi na biso toza sou na 10 jours pourquoi pas na ko ya pe sou lobby pour na ko ya ko continuer liste na nga talaka na ni ko za mulai mingi te yango na bote na biso to kei penza e pa ya Germain zalaka vraiment Germain oyo a yebani na kombo ya GG na biso na kati ya YouTube ye azaka secrétaire na biso ba bon ane ebele e pai ezibino wana to baki susu Sofia na biso Sofia Ngalula en tout cas ba mbote ba joyeux Noël ba bon ane yo vraiment otika rabisote nzambe amona yo
toke ipe pa ya Sidibe, Sidibe Fatu Kapinga. Sidibe Fatu Kapinga, ya yo ya goana, ba bon ane, tope si pe mama na biso, Eline Wanga penza, tuka mwa si ma yele vraiment bande konanga, ako ma anglais o talate, ako ma français o talate, ako ma lingal o talate, ye penza salaka, mama moko ya boboto, azanga kesika te, ako tara partout, a tchaka penza ba, ba mungwa ba pilipili moko ya kitoko alamba makamne ya bien en tout cas Eline Wanga na biso yangwana mitano na yo penza ba bonne année et place ezio tolongwe toke na mama na biso Hortense mama na biso Hortense kakaya mama Hortense kakaya na kati ya Londres en tout cas ba mbote belé ba bonne année sika ezio moi si mayele vraiment tolongwe toke pa Thérèse Thérèse Ndiku ba bonne année to keipe pa ya mama na biso mwana munyanga na kati ya Londres ba bonne année ebele nzamba mona yo esiko zali mwa si kitoko vraiment to longwe wana toke e pa ya Agnès Kalonji yo te bati kelanga yo yonde penza muta simba yo te joie ba joyeux Noël ba bonne année bisika biso bizu yo toke e pa ya Julienne Kini Bambo Tebele. Tous les appels de la biso, ya komaka kaka R.E. R.E. yo moko ye bien si kozali. Ceux qui pèsent à la ka Robert Elonga. Ceux qui pèsent à la ka Rita Billy. Ceux qui pèsent à la ka Nani. Yo moko mi ye bi me R.B. En tout cas, R.E. Yangwana Topesio. Bonne année. Et l'amou. Toke pape ya B.L.M. B.L.M. Ba bonne année. Ebele. Claire Boketchou, to bosaniote, vraiment yayo yangwana, l'enfant mystique, ba salam ebele, ba salam alekoum, en tout cas, kimia, bo, brakati, yalibota la yo, vraiment ba bonne année, et pay nyonso et zuyo, et puis, ndekona biso moi si Rebecca, Rebecca maquillage, en lingala. En tout cas, Rebecca maquillage en lingala. Merci na ba maquillage nyonso ndezo le kanaba YouTube. Ta la peine de kona biso moi si yepe aya na YouTube aya ko pe ko lakisa biso ndenge ni tokoy ko tia ba maquillage. En tout cas, alo barango na lingala bokota na chaîne na ye et pa ya Rebecca maquillage en ligne. Okoye bande ni ko tia maquillage na yo vraiment na ndenge moko evanda kitoko makasi et puis soko bali ozana feti ko ipe ko bengi sande ko na biso pourquoi pas oleto bwaka mbongo na bikolo ndeko na biso azosala musala wana to appuyer ye bonne année esika ezuyo vraiment ndeko na biso et puis to pesi pe ba bonne année et pa ya ndeko na biso moi si Angèle Angèle.ktv yekuna alambaka yekuna sala ka batanga wis yekuna sala ka suki vraiment sur le côté na chaîne na yepe kozala bien ya yepe to pesie ba bonne année ebele tokei pe pona ko suki sa bande konanga oyo totangi kombote bobanga te to lingi bino bino nyoso ezaka ka question ya temps ndenge ka temps epe sa meliso pona lelo pona ko suki sa tokei to pesi pendant de konabiso a mwasi Lidi Way na kati ya Bruxelles bambo te bele pe sous le bawa a présenté ba condoléances et pa ya Lidi Way vraiment ndenga uti ko kufela mama na ye na kati ya Kin bana njili nyonso surtout bana quartier 7 bo vraiment bo présenté ba condoléances et pa ya Lidi Way na kati ya Bruxelles et kozala bien vraiment Lidi on est de cœur avec toi oza yongo kote et puis ndeko na biso Tankwey Tankwey na kati ya Bruxelles vraiment Emily Tankwey wana bazali batu ya base ya sous les baoba na kati ya Bruxelles na Bruxelles base nanga yango wana Emily Tankwey na Lidi Tankwey bambote ebele ba bonne année bisika bizwi bino ba mama ba tata bandeko ba oyo nyoso balinga ka sous les baoba vraiment wana ezan ndeko na bino kande na yesa bino humble ndeko na bino ya mwasi vraiment na ye na vraiment to analyser likambu oyo ezaki pe na likambu ko esala ki mwa pasi na motema pona ko silisa botika na chela bino ata extreme kie kaka boyoka ndenge meta alobaki pona bamsu ba okeko tala meta te olie bo tia kaka ba commentaire bo silika vomie boyoka ye ata muke ndenge nini ndeko na biso ya mwasi abandaki ko répondre na ba question na ye voilà c'est partant toyoka meta
Aïe, na image naïe, aïe, na maram naïe, femme à cam naïe, et nous sommes en a toujours tala. Ce qui a ma bézali, nom ta dolanda, grâce à bise. Nga, na le kaba, et nous sommes en a mis au stop, ke ma grâce à bise. Vous comprenez? Mais Azafimoko, ma cambo, mon akasal rabou, mon ami, mais na bon, c'est pas grâce à bise, azarabouté. Naïe, qui n'a sali parcours, naïe, moi, une fois qu'on a grâce, naïe, tidé grâce, toke n'a pas de grâce à Jésus, ma bien. Naïe, tidé grâce. Voilà, merci beaucoup, Nassia et Alain Dibisso. Tu es d'accord avec mon conseil. Je suis un peu plus de temps.